Bonjour, bonsoir, na balandi tout, bazali kolandangai Francis Kabalenda, votre servante, la patronne de Balenda TV. Merci na batutu balingaka ngai Francis Kabalenda. Merci beaucoup vraiment na mona ba commentaire ba critique na bino sala rapien. Voilà, na ebike bokoloba ela telio alati o ba kimbangiste boye. Alati boyendeni. Alati vert blanc pourquoi? Po boye bake, iboye ba identité nanga d'abord naza kimbangiste. Moi na papa Simon Kimbango kiangani. Donc Francis Kabalenda mona papa Simon Kimbango kiangani yeyo. Balobi nga tellement na eza musala na ngai babi tolobela o tozomona. Tolobela o tozoyoka. Ngande naza boye. Nakolinga te mutu moko boye abanda ko déborder na nzambe nanga. Tango azo déborder na nzambe na ngai en tout cas na yaka na lubaka. Ngana kataka na ngai te o balobi non koloba te ata nzambe na ngai alobi koloba te biso tolobaka te biso totala kaka batu bachola bafinga baloba totala kaka siko ngata na vandi na lobi te papa limbisa ngai il faut na loba papa en tout cas limbisa ngai il faut na loba oyo ekomi koleka nazo ko s'adresser mingi na bokechu en tout cas bande kolanga bakimbangiste na yebi kanda obozana ngo kanda tozana ngo biso nyonso tozana kanda makasi komona ba propos ya bokechu maloba ya bokechu en tout cas bokechu yeba esika oniati bokechu tango salaka ba analyse na yo o débordaka batia président oyo yete ofinga ye batia président oyo yete ofinga ye okota na monde ya musique olongwe na monde ya musique kofinga mutu nyonso bakotia na monde ya politique batia président batia mikolo président na biso Fachi Beton président de la République Fachi Beton batia wana yebe lisusu te oboyaka eka don yo vanda noka oboyaka no bato nyonso bakotia na kibokonzi kasi yo zonga te zonga ya kosoba place wana tamba place wana to mona lokola yo olingi yango yo ozalaka wana hein muto batie lelo eza suyete omoni kibokonzi etangamaka so omoni muto na leki seke etangamaki azala mokonzi tomona papa na biso Etienne Tshisekedi Tshilombo papa ya Félix abunda na mboka abundela mboka makasi mais akomaka président te mais tomoni siko lelo mwana akomi président de la République esi etangamaki donc muto nyonso bakotia président nyonso bakotia ya seni etangamaka papa loba na yo nyonso koloba critiquer na bako critiquer mais nzambe basimbaka yete biso toyebaka te ke tozalaka déjà na nzambe na biso ya Afrique awa batu bayebaka ngote kaka église kimbangiste nde ayebi ke tozalaka na nzambe na Afrique tomoni corona euti awa corona euti bomi bato ebele ba noir pe bakufi na libanda mboka na bapoto ba noir pe bakufi mais bakufi mingi te papa Simon Kimbango kianga na vana na nkamba bino na kovana kati ya nkamba te il faut na bima na kati ya kin na capitale na yeba ndenge ya kosangisa po maladi eni atana mboka na bitote boka bomona te ke kamba mindele bakama ke ba noir bazokufa te bato bakufa ka mindele po maladi bango moko ba provoka yango lelo moni pe ke bango pena pe ba sibili sumu na bango o basalaki hein yebaka place ozo toucher avant na kita na mama ya likambo penza bokechu en tout cas yeba place ozo toucher musicien na biso oyo utaka kokufa oyo nani Papa Wemba tanga avant akufa asalaka banzembo na yemo bo critikaka église kimbangiste mais Papa Wemba amona oyo amona akenda amemami mutuka mobimba ya bakaro na kati ya nkamba pe akoma senga beskize po ayebi ke nzambe avandi na nkamba likolo ese kita na mabele nzamba tebele bayebaka ngote papa Simon Kimbango tango ayaka na liputa atiani na tono acide abima babwaka na océan na libanga munene oyo pena ke so babwaka miya kokata ko meta ya bima tambola likolo ya mai mais bandima ete batu babengaka ye prophète kolo esi tango ayaka bondimaka aza mwana nzambe po azalaki nani mundele biso ba noir to amayele te
abimelaka wapi abimelaka na nzoto ya mwasi eza nini nzambe asala biso bato na elilingi na ye toyokaka bato balobaka te nzambe aza moto nzambe aza mopepe nzambe aza molimo amonanaka te nzambe asala biso bato na elilingi na ye bandeko na ngai siko mpona ni bino bolingaka nzambe azala ekeko nzambe azala mopepe azala moto azala donc tokomponaka te mais ntango asali yo mutu na elilingi na ye sike faut comprendre ke nzambe a mutu mais alobaki mutu azala ngai nzambe nakobima kaka na nzoto tellement déjà asalaki nakobima kaka na nzoto ya mwasi tomona kolo yesu abotama epa mama maria yango ntango papa simoki mbangu aye nde ayaki mpe papa simoki mbangu aya 3 fois aye nzambe aza nzambe tata nzambe mwana nzambe molimo santo kolo yesu alobaka ngai nazokende me tata na ngai akoya mingi baoyeba ye te papa simoki mbangu ntango aya ebele bayeba ye te mais azosala miracle azolamusa azotelemisa bakoka prophète nini bomonaka asala mambo na ntango okaka prophète intel prophète intel prophète intel nini oyo bango basala oyo ekotikala kokokana na kimbangu eza te bandeko na ngai eza te mpo bocomprendre ke simoki mbangu aza prophète te me azalaka nde nzambe aya nde mpo alakisa monene na ye me tondima ye te aya 3 fois papa dia ngenda ezalaka ye wana kaka papa simoki mbangu siko ntango ayaka na moma wana azala na moma ya baverité azotravaille na de nzoto kuna azoloba baverité papa dia ngenda azalaka lokola mongala papa dia ngenda abimisaka verité boye ezobima na monoko na ye bokanga oyo koyoka oyoki oyo koyoka na ye te avandi na ye aya na baverité makasi aloba boye abimisa baverité mpena boyoka mpena ke mais bocomprena na bino kaka te azobimisa ngo boolakisa bino ke papa simoki mbangu aza nzambe mais bobenga ye magicien bandeko na ngai tozososola te eza pasi mpe mawa pena aye na nkombo ya simoki mbangu kiangani alobi oyo akondimela nga andima oyo akondima na ye te etali ye nga nazosala tosala mosala totonga lingomba lingomba oyo totongaka biso tomonaka totonga lingomba me totonga lingomba te totongaka nde bisika na biso ta mokolo tokokufa bisika tokokende wana eza banaku na biso ya molimo nde totongaka me bato ebele bayeba yango te baoyo bayebi soki kolinga ososola te etali yo edingwe moto na ngenge ake nkamba lelo akomi mondimi ekimbangiste asali bateme na ye donc bamikumba na nyonso esi akitisa po akomprene ke nzambe aza tozalaka na nzambe na afrique me ebele bayebaka ye te edingwe moko aloba na kenda na baeglise ebele bango kutu balingaka bazala na ye ainisie bango donc esimba te me ntango ake na nkamba akenda ameka papa simoki mbangu kiangani esimbaka te avant papa simoki mbangu akufa alobaka mokolo oyo nga na kokufa mukolo oyo nga na kokufa na bana na nga nyonso misato na basi na bango oyo akobota mukolo wana boyebake nga wana nazongi pasi elekaki mpo toza nzambe pasi eza nango te me kotortire oyo andai kotortire soki akufaka te azonga na bandenge oyo ayelaka ne tortire ezalaki kaka me aya kokufa bino ngonga oyo antuka fo nakende mpo nazonga ntango bayebaki te tema toyeba mambo molimo te oyeba na yo te azonga akei azongi na kombo ya papa simoki mbangu potango akufaka mbala moko papa simoki akufaka le 12 octobre kaka le 12 octobre wana mbala moko papa simoki mbangu kiangani abotami abouleverse mokili batortire wana nyonso mo ezala nango lisusu kobetama nyonso basala ezala lisusu te papa simoki mbangu atambola na mai likolo ya mai bisika atika bilembo na ye bisika leka bamakasa tika bamakolo na ye sika etikala atika bilembo ebele ti aye kokufa aye kozonga sikoyo na kimia bamiracle oyo asala na yango lisusu te alobi totonga tosala mosala baoyo bakoyoka bayoka baoyo bakondimela nga bandima me bokechu nazonga siko na sujet ya likambo yango bokechu osimbaka no bisika osimbaka me koto oke kosimba yebaka yango oke esika mabe tika
kolinga te okata vi na yo na mokuse tika ozosala wana ozokomiboma ozokose détruire nzambe basakanaka na ye te nzambe basakanaka na ye te bokechu nzambe basakanaka na ye te nalobi yango combien de fois 3 fois nzambe azalaka mopepe te nzambe azalaka moto te me nzambe azalaka moto asala biso na lilingi na ye akita azalaka na biso elongo me toyebaka ye te bokechu nzambe basakanaka na ye te ntango tozomona bato ya minene bazokende kuna bayebile pourquoi comment ça fait-il batie président mokonzi ya seni président na biso akei na kati ya nkamba alobi no nakende na nkamba nasenga na papa Simon bape apesa biso mutu moko mpo azala président ya seni yango apesa biso Denis Kadima apesi biso Denis Kadima pardon papa Denis Kadima ye apesi biso sikoyo bokecho omoni yango mabe tellement aza moluba mpo nzambe tribalisme ezalaka te pourquoi ntango omoni kaka baabe agéraka bolobaka te baeglise mosusu egere bolobi te ntango ekomi l'église kimbangiste bofungoli minoko bokecho obandi koganga eske ozoyeba oyo ozosala bokecho eske ozokanisa nzambe basakanaka na ye te amoni ke papa na biso Kadima ye nde mutu azwa bacours azwa formation ya mosala oyo azwa formation nango yango moni ke habite yo zwa place oyo ye moko président na biso atali abi leya kanisaki bapesinga mpe kaka bapesaki ye ndeko nde moluba bato bamoni yango tribalisme mais eza tribalisme te pa tata nzambe tribalisme ezalaka te ye mutu nde esengelaki azalaka na po ye nde mutu asalela yango donc azoba cours nango donc ayebi yango ye nde ayebi mosala wana yango batie na mosala wana na 2006 abe malumalu mutu azalaka asala mosala na ye mokili eloba te mokili eganga te kimia mutu aloba te aganga te après 2011 tomoni papa na biso président ya seni oyo azalaka na 2011 ezalaka Ngoyi Mulunda président ya 2011 ya seni ezalaka papa na biso Ngoyi Mulunda après ye pa azalaka pasteur tokutanga église te azalaka pasteur azala moma na ye se elekaka esili eleki mabe ezala te mabe etikala kozala ata moke te eza pasi eza pasi tomona mpe na 2018 awa mpe papa na biso alekaka na 2018 wana tomoni awa bato balekaki ebele bato baleki na 2006 abe malumalu alekaka ezala nango problème te bokangelaki yango te bolobelaki yango te eza pasi toyokomona na 2011 pasteur Ngoyi Mulunda alekaka na 2011 pasteur Ngoyi Mulunda mabe ezala pe te bolobaka na mino te koganga te mabe ezala te vraiment est-ce que vous comprenez te esika bozokoma esika bozokoma te mais esika ozokoma bokechu mpona kosadresse ka na bokechu eza pasi makasi mutu etangamaka betape na betape tomona baochange bato pourquoi po ezotangama ngonga na elekaki esi eleki tomoni mpe 2011 ngonga ya pasteur Ngoyi Mulunda eleki ezalaki deja eleki teokokoma na 2018 papa na biso oyo azalaki Corneille Nanga alekaka na 2018 ngonga na ye mpe elekaki esi ngonga elekaki esili bandeko nanga toyokokoma na moma mosusu babite baeglise mosusu deja baleki mpe tokota mpe na eglise kimbangiste mpe tobimisa mpe motu moko mais bamoni yango mabe fale pa boketuka zonga te yebisa président nga nasala place wana bango tokotia bango te etia nde ngai na président de la république olingi ye te ex-président lekaki Joseph Kabila ye te oloba n'importe quoi oganga ye te tekokota susu na président na biso oyo koleka susu Félix Antoine Tshilombo notre président du moment
Fati Béton yepe kaka te batie ko ba ko tsa président sen yepe kaka te hein donc ba so na kimbangiste te ba kimbangiste ba ngonde ba démon ba kimbangiste ba ndoki ba kimbangiste ba kisi ba kimbangiste ba ozokende wapi est-ce que ozokende yebaka esiko komi ozotouche esika batushaka te ya bokecho olobaka trop ntango ozoloba wana azalaka na balimite mutu nyonso te basimbaka yango amonike mboka na biso mwetu ponga mpenza eza te eya na bato mosusu bautaka libanda bayebaka ke te nzambe azalaka na afrike na mindele ebele bayebi ke nzambe azalaka na afrike nzambe aza kaka ya bato moni te me nzambe aza na ya mindele na nkamba mindele ebele bakoma kokota kuna bato oyo balobaka na bango ke nzambe aza nzambe kimbangu aza kaka mpona banoir kimbangu aza papa sibio kimbangu ntango ayaka nde abinisa biso na kowumbu me aza kaka mpona banoir te mokolo yesu ayaka mpona mindele tala ndenge anyokwamaka pasi bato bandako ndimela ye te ntango tata na ye nani aoyeba ye surtout aza sumu mwindu na bato mwindu bolingi na bino koyoka te ke ye wana ozovanda na nzambe na yo ozovanda na nzambe na yo oyo mpena nga mpena nalobaka mo ntango balobaka nzambe na yo nani nga nakoponaka nzambe na nga kiangani nzambe na yo nani nzambe na nga kiangani botika na vanda nalanda nzambe na nga ekimbangu kiangani ye molimo santu malike na ye basi koyemba te voi ekima na osenga papa zongiselanga voi na ngai voi na nga mpena nzambe na nga zongiselanga nga nazalaka na eliki ya nzambe oyo nga nabondelaka po ntango navandaka naa na problème navandi na binzambe na ngai nazalaka na eliki epa nango papa na ngai ateyaka ngai papa na ngai papa yoka sala ateyaka nga baka ozalaka na nzambe moko vandaka bondela belela ye akosala elo réponse akozongisela yo réponse akozongisela yo eyano na minute ya kotanga papa na nga aza espèce abi nalakisa ngo nzela mosusu te alakisa yo plus kimbangisi te namona mpe alakisa nga nzela ya soni malgré naza moto aza masumu nange ebele nga na masumu nayebaka nzambe na nga naza na masumu bato kutu okoza na masumu me ntango oyebi nzambe na yo esika azali dingo asala makambo ebele asala makambo minene aza ndoki ya ndoki oyo babibi demo du monde me ntango oyo kokomprendre nzambe esika azali ye wana azongi na makolo tata na ye boketu keba okosuka mabe nzambe moko esi etangamaka te papa na biso kimbangisi nde akolekaka akosalaka mosala eseni na année oyo toza nango 2021 de ye aza akotravaille na président na biso Fati Béton siko yo ovandi na esika ovandaka kuna obakisaka eloko te na Congo na biso oyo ogangaka kaka mokolo moko te oya ofungola esika ata esika ya orphelina osala ata yango te oya te oyedi ata bato baza na pasi osala ata yango te ntango omonaka te mosala ndenge baosala mboka na biso ndenge ezotambola mboka ekomi kodevelope mboka ekomi malembe président akoti aza motu ntango akuti makambo ndenge eza fo abanda kotravaille malembe ye moko président azokomprendre ke te nzambe aza esika nakendaka mais ozokomprendre yango kaka te okesi ozokomprendre te yo mpana nyonso eza kaka mabe omoni ngai na ye mpona loba na yo boketu nzambe basimbaka ye te sakana na oyo ezosala wana nzambe batushaka ye te ntango ozokia okritike oloba ozosala wana yebaki nzambe batushaka ye te okozwa punition moko okotika meme bakoimagine na vie na ye salaka makambo osalaka wana te ozodeborde salaka me keba place mosusu basimbaka te ozoluka punition ya vie na yo wana ozosala nde osoluka punition ya vie na yo en tout cas keba boketu keba etali yo biso toyebi nzambe na biso turu oyo aya alobaka na yo te ntango ayaka asala miracle bandimaka na bango ete banyokolaka ye aye na ntango azoloba baverité babenga ye aza magicien aye sikoyo abina koloba te oyo akoyebanga ayebanga oyo akoyebanga te etali ye donc bandeko na ngai oyo nalingaki naloba yango wana donc soki nabetisi bandeko na ngai mibaku en tout cas bolimbisanga eza kaka ndenge ya koexplike baoyo bayebaka te kotobaka na nzambe na afrique na kati ya nkamba bayebaka
soki otie tembe kita yo moko tina kati akamba kende omona kamba wana bomona wana eza na bato soki oke kamba okuta bato bakufa bandeko na bakufa soko ke na tembe omona tembe soko bato ebele bakendaka bakutana na bandeko na bakufa eza mondi moko na bawei bazalaka nda bawei bazalaka donc en tout cas bosala keba tomona kutu bato ya minene bazokende babenda shu bazokende bayebi le pourquoi bazokende kuna mais bozososola kaka te bandeko na ngai bokechu ka ndenge otikala na poto otikala kaka kuna yokansi oyo ozosala wana lobilobi likambo olingisama lobilobi likambo okobikela epai ya nani ozobebisa na kongo a toyebi te soki okozalaka na motu tour tosata président oyo akoti président na biso Félix Antoine Tshilombo tosata ye okoki koya mpe kongo yango mais bango nyonso ka mabe olingaka basala nini président ya moko auta likolo akita to bazwa papa na bino to bazwa noko na yo to bazwa nani etali yo esika ozotouche etali yo oyo okutana nango etali yo papa simoki monke yanga libatiaka ye maboko te ntango ozotia maboko omona oyo okutana nango etali yo ntuka bandeko na ngai bokontinue kosabone na Balenda TV naza nanga moto masumu me nayebaka nzambe nanga esika azali nzambe nanga mpe ayebi ngai nasumu kaka nasalaka mabe oyo elingi ye te me ayebi ngai oyo mwana ngai likambo nyonso ezalaka na mwana donc nayeka mpona koloba kaka na eloko oyo basali biso tuka bandeko na ngai ata papa alobi toloba te bato bana mosusu bakokoka te bakolingaka barépondre ngai na répondre na ngai oyo akoyoka yoki oyo akoyoka na ye te etali ye napesi mbote na bato nyonso balingaka ngai yantuka nalingaka mpe bino bozalaka wana bana papa simoki mangokengani oye tozalaka ensemble ndenge baloba kaka soki bazoyeba teke tona nzambe na biso antuka etali bango tema biso deja toyeba na biso tozalaka wana merci na bato tu balingaka nga ntango ozelaka bacommentaire na bino bacritique na bino oyosala bien makasi merci beaucoup tomonani à la prochaine.